solo la na harmonie. To lia na harmonie. To la la kape na harmonie. To vivre na harmonie. Yango nde album oyo fe rengo la memeli biso. Donc mwana na ye ya liboso autrement dit fali pupa asala ki mbeba a baby sis. Ah bonjour bonjour bonjour. Na kotika te. Na tuka bawario na kotika te ngalelo nazo sala mobilisation tous derrière l'album Harmonie. Album Harmonie faut en tout cas biso tout mobilisation. Avant na kota na mozindo ya sije na nga oyo en tout cas na kosenga na bino tout ba vrai gaulois. Ba vrai gaulois opena alors des vrais gaulois. Ba oyo donc ba lingaka bonne musique. Boza la ba spiritas ya Héritier Watanabe. Génération Wenge musique à 4x4. Spécialement ba na maison mère. BCBG. Nazu kotoyo ba na ba ba fani tu ya Inos B. Bino ba tunyoso bo lingaka pena musique. Nasala ki nini oyo. Nasala ki défi. Marathon mi emio d'abonnés à faire gola. Namoni déjà le lo na 4 5 jours to babaki sami 65000 na zota la ba nombre 65000 babaki sami to continuer ane on azali na posa na mona pena 1 million ya abonnés à faire gola na ba Instagram na Facebook na nini na YouTube na e to boy ya lokuta yango toza ko mobiliser bino to boy ba robot faso fallait asalaka to boy ba robot fallait za mwana liboso ya faire gola maza ko yokisa faire gola soni na koiba ba ko créer ka ba faux compte pona ko tondi selaika ka banini ba abonné wana za mwana open na faire gola za desi na makambo za ko sala parce que fallait pou pa za mutu oyo faire a créer ye a façonner azay ko tala na télévision. Lelo faire akota ki na quartier la te pona ko corriger Sylvie pona ko pesa bango pifo pona ko laksa bango faso bayembaka grâce à faire gola falia sala carrière na solo grâce à faire gola falia alongola soni na misu makamyo so faire sala ka falia za la asala ka sima na ye yango na benga ka ele premier fils ya faire gola. Donc awa tozana posa ngai na lasaki defi na zana posa bino ba golwa ba obolinga pena bonne musique oza la golwa tina ba wari oya solo boko tena ba plateforme ya faire gola bo s'abonner massivement kuna surtout na ba onano ba koti na ba plateforme ya nini oyo ya ba téléchargement na ba Spotify na ba Deezer na ba iTunes boko ta ba Spotify boko ta ba place wana nyoso bo s'abonner e bolo bateke na lobaki te naza kolobela ba vrai fan oyo pena balingaka la bonne musique ba fan ya liboso bazaka na niveau ya France wana na ebi bango baza ebele ba grande puissance mukolo aka muto akanga pena France na maboko mibale muto pena soka lobili kambu gouvernement ya France bazako yokela ye mutu neti dadi ya kuza grande puissance mutu ana soka lobili kambu Champs-Élysées penza za koningana. Ah, yona yona sikanani dadi ya kuza la grande puissance, le maître de leur maître. Sika toza pena batu misusu baza ebele wana toza na ba trésor ya kuza, toza na ba Willy Tembele, je pense que bino tout déjà bozak bosibo s'abonner na ba plateforme wana na ba chaîne ya faire gola boko to awa pe bobo sanate parce que awa za pena mutu oyo alinga kafe regola na tina pona ba evre na linga kafe regola na tina pona mungongo ye amela pena studio fande la fe regola na gorge yango abimisaka makambu ngamu na loba deja fe regola za trophée na lobango trophée aza trophée batobele bazwango tina ba leader ba komi kobwake la fe regola pe banini ba fleur na kombo ya trophée donc elok makamyo sona sala kana lobakango na tina parce que je sais qui est faire gola ni naza ko sala na musique na biso ya Congo kala tena ko bimisela epe makamba slogan mususu boko mona ke il faut to landa babiloko ya bieza soki na lobi azana nyoyu trophée il fallait ki ba golwa nyoso ba kanga kombo wana ba pesa e kombo yende trophée ya musique ba golwa ska bazane ti golala ye faire gola za trophée soki boye ba Valérie faire gola ndeto za boyete bato ba ba Valérie faire gola za net ba grand DJ na niveau ya poto wana ba DJ Stone Kasongo Air Force One wana yebi pena Valérie nani ya nani ya leader na biso ya mungongo na biso ya studio ye mungongo ne za yango moko deja studio
ayembaka na nini na na na, na autotune te ayembaka na false note te azamu to ayebi eza donna ye kombo na ye gola mungongo gorge donc soki na koti pe na kompe na ba niveau ya Bruxelles côté kuneza na bato pe ba s'abonner déjà baza ko s'abonner massivement ba openda baza ko inflacer bato ba inflacer moko ya niveau ya likolo na niveau ya Bruxelles tozana ba Eric Diallo nazana ba Yannick Kayenga donc ba côté kuna Teresa akokanga faire gola harmonie o ekoyana ekos kanga tere ekokanga Belgique album na harmonie eko en tout cas Patrick Trebazé le suédois le plus propre yepe alobi déjà côté kuna okanga tozana Douglas na Finlande batwana nyoso baza bato pe na ba simba makambu donc faire gola eloko na sengi pena na bino ba fane nyoso bokota bokoto bokoto bobo sanate ete tozana défi à relever na ane oyo album harmonie eza album le plus attendu Peter Loko masolo eza kitoko album eza trop attendu donc tozana ba JC Muzungu mwana Canada JC Luce le Muzungu salon elegance esika nini basala ka promotion makasi pona faire gola salo le gars so bomona kana chaka ba logo na ye wana wale za place moko boye donc deux fois te côté faire gola soto kitina se naza ko mona bato sika baza ko sala masolo lisusu pona promotion faire gola to komi masolo nyoso na Paris Nord wana na Paris Sud côté kuna tozana oni 3000 ba place wana nyoso za ba base oyo balinga ka blague te ere komi makambu ya faire gola tozana ba wana donc wana déjà enaza ko loba bongo pona loba déjà ne bandeli tozana dadi akuza grande puissance wana mabele na ye déjà soki na kiti kuna sika naza ko mona batuneti ba yuyu kabwiku tozana zo mona ba satana bondi yaza mudaka fana na bondi sika tozana assassin na Sevron. Donc ba salamu na ngana pesi bino nyoso donc émission na nosilité menaza ko saluer ba toyo donc ba yake tout na Sarcelle ba yake tout o bazana Aubervilliers na pesi bino mbote bana cité 212 na bosanité donc mikolo yo biso tout tozana système ya hymne national harmonie oyo akosaderete na makambo oyo oyo akosabonete oyo akosabone na chaîne pe oyo te aza faux gaulois wana na lobi yango pena parce que façon naza ko lobela ba gaulois nga naza nanu journaliste naza blogueur naza influenceur sika naza ko influencer bino naza ko pesa bino nini motivation bokende kuna bokene na chaîne affaire gola bo s'abonner massivement bo partager e vidéo oyo bo partager vidéo oyo po kende partout comme ça mwana na ye nani oyo Fali Pupa a senti rete papa na ye azako azui deja makambu na maboko ye akotaki na ba divagation ba pesie charge azoko ka charge ete yango papa récupérer musala aosala masolo na esikoyo faire gola tozana mama ma Betty na Londres na France ma Betty na pesio ba salamu Cédric Makela kotoyo ye pe alobi kote state na kotika te motema ya bibishi umu bango kote state na nanini na Washington balobi bako tika makambo awa te bako continue nango bako continue nango pena tina suka boko sentir en tout cas ba message za koya ebele ana zana dozana Derek na Jobur aptinde nga pe ba message alobi ke kote na Jobur ya kosimba ngo na Thailand tozana grand joueur donc na bite soki banani oyo Baba coach na biso ya Congo basala ka ndenge nini kozana ba kozwa ba joueur tozana ba joueur net Blaise Simba meilleur buteur na Thailand tozana ye alobi kote kuna ko Simba tozana Douglas na Finland tozana Dolphin Mberi foudre d'Allemagne ba donc makambo eza assuré kote nini promotion sika biso ba golois o tozaka kamwa malili bino ba golois ya malili bola mukapo mboka deja eza ya koinda eza na bato ebele oyo bazana na sima ya nini ya harmonie Cédric Temo na Jobur ye kote kuna pe alobi ya kosimba makambo kote kuna Achille Mbombole Golo na bosani te na pesi pe yo bambote donc Billy Rose Joel Ndelo teka kumfumu tozana
Senga, na pes bino tu ba oboza pena wana pona album Harmony, bo sensibiliser batu, bo partager ba video po batu ba yoka, ba o babane, ba gula o baza mwa malili malili ba yoka, basala anini ba nini ba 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 abonema na ba chaîne oyo na ba chaîne a faire gola pe ba se ba s'abonner na ba ba plateforme place nini ba ko télécharger ba musique ba bonne musique la bonne qualité musique ba œuvre kitoko nenga na lobaki Patrick Trebazé na le Gaulois ya Suède wana ye déjà côté kuna zo simba makambu donc jinonanga na Jobur na bosanite jinonanga na Jobur en tout cas na bosanite na ebike ozawana pena bino ba bana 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 sidaf na ebike boko simba pena Harmony na maboko mibale eloko etikali faire gola sali musala na ye asi apesi biso deja mpeve apesi biso mbilei eza tour na biso sika ya ko lakisa na monde ete toza na artiste oyo aza kosala fierté na biso na Afrique mobimba ma eloko ti kosala na Côte d'Ivoire soki bo sentir bo moni makambo wana ememi fali pupa na hôpital lelo na de na faso toza kosolola na tao toza kosolola baza ko traiter ye gorge po mungongo na ye ezo simba isusu te na musique lelo yango baza ko traiter ye gorge baza ko traiter ye gorge po azo azo ko kamakambute merci ka toza na mutu oyo abimisa na miso abatu mutu a créer ye mutu a sala ye kombo na ye faire gola azwi makambo na sika na maboko yango aza ko mema charge sika lingi biso sika tola ki sera monde te ye mutu asimi makambu. En tout cas, to supporter album Harmony, to telemela Harmony, to partager Harmony, to s'abonner pona Harmony, to vivre vie aya Harmony, to solola Harmony, to lia Harmony, to tambola Harmony, to la la pena Harmony.